Mesdames et messieurs, amis téléspectateurs, bino bandeko bopesa biso confiance na fidélité ya kolanda Mbonda Ekolo magazine d'actualité. Merci beaucoup boza vraiment ebele bovandi mpona ngonga oyo bozolanda biso. Nazongi nyonso lelo na deuxième partie ya masolo oyo tokobeta mokolo ya lobi en rapport na oyo etali République démocratique du Congo. Lelo oyo Congolais nyonso aza koluka ndenge nini Congo ekoki kozwa développement. Mais c'est comme si eza bato bo quelque part baza kokanga Congo, balingi te Congo ese développer. Yango ngai nalobaka, tunaka mpe ke motuna, est ce que ezala vraiment problème ya bato ou bien ezala problème ya Congo? Biyano mpe eyaka. Merci na bandeko ebele bobengaki ngai mpe yango pousse nasala encore pour la deuxième partie ya journal. Lelo nazangi ngambo na plateau lelo mpo tosola vraiment très très bien. Mais si faut koloba, nakoloba ke c'est comme si Congo mpe yango bozala na kindoki na yango. Mboka oyo vraiment epumbukaka, mboka oyo République démocratique du Congo epumbukaka, mpe baye bazokamba yango, majorité ya bango bazali mpe bavrai bandoki, baza bato ya mitema mabe. Yango baza kindoki na bango balatisa likolo ya Congo. Congo mpe ekoma kopumbuka, mboka ekoma kodéplacer. Okokamba bamboka mosusu kaka bamboka loka basénégal eza kovivre kaka na nguba ya pamba, arachide, nguba oyo tosombaka, nguba oyo tobeka ba 100 francs. Pays mobimba eza kovivre kaka na arachide, bomengo na bango yango wana. Mais na nguba wana kaka arachide, basombelako lelo ba TGV. Na nguba wana arachide, baza kobokola yango, nation mobimba ya Sénégal eza kovivre na nguba. Oke na Côte d'Ivoire, baza kovivre na cacao ya pamba. Mais cacao wana lelo esali Côte d'Ivoire. République démocratique du Congo ekoki jamais kopusa to kokokana na Côte d'Ivoire. Et d'ailleurs, bandeko bazalaki la fois passée la Coupe d'Afrique des Nations, bomonaki développement Côte d'Ivoire. Bino nde boyela soki basango. Okende bamboka misusu, okokamwa tasuka or ya pamba, mais mboka ekomi développé. Rwanda oyo toza koaccuser à chaque instant lelo ke Rwanda baza koagresser biso, bamiyibi, bandoki ya Rwanda, mais na kimoyibi na bango kaka ya minerais bazoyiba na Congo, bazobongisa bango Kigali. Mais biso moko bakolo babomengo wana, biso moko baye totoli nguba ozobisala Sénégal ekola, Sénégal ekoma monene. Toza na mabele oyo nguba ebimaka awa na mboko. Bozwaka mbuma nguba, bwaka na mabele oyo mobesu, bwaka yo leka na yo, bato bazonyata ezole. Okokamba mpe nguba ekobota kitoko avec impact ya idéologie. Cacao awa ebotaka kitoko, or awa ezali baminerais oyo bandoki bavoisin soso koyibaka, kobomaka bacongolais mpo bakende yango, banginda yango, bazotongola bamboka na bango. Mais nini oyo esakele Congo ekozwa développement te? Merci na bacongolais ebele, surtout bino badécideur, baautorité ya mboka. Boutaki na Chine na forum wana esangisaki pays ya continent te, ezataki continent Asie, continent Afrique te, non, pays boyebangaki très bien abi pays. Pays nini? Chine. Chine azalaki forum, azwi Chine ye moko na 54 pays ya Afrique. Niveau oyo kutu Congo toyetaka yango te. Tokomi même pas na likanisi wana na ville na biso ke Congo esalisa forum moko de RDC Europe, RDC Asie, RDC Amérique to RDC Australie, Océanie. Australie jamais kokomaka na ndimi kutu te. Mais Chine na Afrique, zwa sikoyo date ya indépendance ya Chine, zwa na biso ya République démocratique du Congo, oyo kocomparer yango. Tala banani bakei liboso, nani bazongi nsima to banani batikali. Okocomprendre ke Congo tokufi, tozimi mpe bafiniki biso na mabele. Histoire abu pia bouti kokende Chine, bomoni développement oyo eza kati ya Chine. Bomoni yango bino moko sans pour autant babetela bino lisolo. Merci mwana moko Egile Batina azobala seri ya lemala. Bozomona chef de l'État ndenge bayambi ye na chaîne ya Chine, chaîne ya télévision ya bango ya Chine. Chef maloba moke to okandi makambo. Chef d'État ndenge nini afélicitaki bango par rapport à développement na bango mpe tozonga na plateau oyo. Que je n'avais jamais découvert jusqu'ici. Tout le monde entend parler de la Chine. Moi, depuis tout petit, je sais que nous avons aujourd'hui une cinquantaine d'années de partenariat, d'amitié. Donc c'est une très très belle impression que j'ai. L'accueil était chaleureux, le pays est magnifique, toutes les villes que j'ai visitées sont très très belles, modernes. Je dis bravo à la Chine d'avoir réussi sa modernisation. Parce qu'il ne faut pas oublier que dans les années 60, la Chine et la République démocratique du Congo étaient plus ou moins au même niveau économique. Et le bond que la Chine a fait est impressionnant. Et ce modèle est vraiment un modèle que je voudrais imiter, que je voudrais dupliquer dans mon pays. C'est pour ça que j'apprécie énormément ce que Monsieur j'ai le vu. Président, lors de votre voyage à Pékin, nous avons remarqué que vous avez déposé des gerbes en l'honneur des martyrs de la Révolution chinoise. Vous avez également visité le musée du Parti communiste chinois. Pourquoi êtes-vous allé dans ces endroits? Comment avez-vous trouvé ces lieux et quel est votre bilan de ces Tout visites? simplement parce que il y a comme une similarité entre l'histoire des deux pays. La Chine a connu la pauvreté, nous aussi. La Chine a connu la famine, nous aussi. Mais en même temps, la Chine a des atouts sur lesquels elle a su surfer pour sortir de tout cela. Et c'est pour ça que c'est un modèle qui inspire. De venir voir ici comment la Chine a fait me tenait à cœur. Et c'est pour ça que ça m'a beaucoup intéressé d'être ici, de vivre la réalité, la palper. Merci. Vous êtes en Chine depuis un certain nombre de jours, voyageant à travers le pays dans de nombreuses villes différentes. Quelles impressions avez-vous tirées de ce voyage jusqu'à présent et avez-vous aimé la Chine jusqu'ici? Je profite de cette occasion pour remercier le président Xi Jinping pour cette invitation à effectuer une visite d'État dans son pays que je n'avais jamais découvert jusqu'ici. Tout le monde entend parler de la Chine. Moi, depuis tout petit, je sais que nous avons aujourd'hui une cinquantaine d'années de partenariat, d'amitié. Donc c'est une très très belle impression que j'ai. L'accueil était chaleureux, le pays est magnifique, toutes les villes que j'ai visitées sont très très belles, modernes. Je dis bravo à la Chine d'avoir réussi sa modernisation. Parce qu'il ne faut pas oublier que dans les années 60, la Chine et la République démocratique du Congo étaient plus ou moins au même niveau économique. Et le bond que la Chine a fait est impressionnant. Et ce modèle est vraiment un modèle que je voudrais imiter, que je voudrais dupliquer dans mon pays. C'est pour ça que j'apprécie énormément ce que Monsieur j'ai le vu. Président, lors de votre voyage à Pékin, nous avons remarqué que vous avez déposé des gerbes en l'honneur des martyrs de la Révolution chinoise. Vous avez également visité le musée du Parti communiste chinois. Pourquoi êtes-vous allé dans ces endroits? Comment avez-vous trouvé ces lieux et quel est votre bilan de ces Tout visites? simplement parce que il y a comme une similarité entre l'histoire des deux pays. La Chine a connu la pauvreté, nous aussi. La Chine a connu la famine, nous aussi. Mais en même temps, la Chine a des atouts sur lesquels elle a su surfer pour sortir de tout cela. Et c'est pour ça que c'est un modèle qui inspire. De venir voir ici comment la Chine a fait me tenait à cœur. Et c'est pour ça que ça m'a beaucoup intéressé d'être ici, de vivre la réalité, la palper des doigts. Concernant la voie de développement de la Chine et la voie chinoise vers la modernisation, c'est un sujet très débattu dans le monde entier ces derniers jours. Merci. Mon ami, le chef de l'État a fait Chine à rapport au développement de la Bango. Pour le moment, Alain Doha, en qualité à Congolais à 100% de père et de mère, il faut ça analyse de Yango. Tant que tu es dans la et c'est de la cas, tout se référera les hommes ont musique à Mbaka, nous sommes qui le kobimisa. C'est-à-dire, crime au babeta dans la musique. Tant que tu vas dans mboka baninga les succès que se développer et c'est là que tu emboîter ma part à bango biso pe to développer mboka na biso. Ba Congolais baza mayele. Ba Congolais baza bourri quitté. Ba Congolais bataki ba kelasi, atako ba seigneur le tokoma ko négliger bango. Parce que le okoma député, okoma ministre, okoma mokonzi, yeba ke olekela na banc de l'école, oh enseignant moko boye. Oh le okoma ko minimiser. Comment on peut même pas passer salaire à malonga? Atangisaka yo. Enseignant wana atangisaka yo lelo akomaka atikaka ba condition wana ya kolia lelo azwa 100 000 francs na ye ekomi lelo simba benda simba benda. Ebongi to emboîter ba pas ya ba pays oyo eza developpe pour que oyo baza makasi esengeli obundaka bato ya makasi. Il ne faut pas bato baza makasi mpo obundaka na ba inapte, obundaka na bato balemba te. Bunda na bato ya makasi o se comparer mpo oyebaka réellement que oza makasi. République démocratique du Congo ezali mboka oyo esengeli e se mesurer na ba pays ya makasi na mokili et non na ba pays oyo ya sina te ya mike mike te, parce que nyonso oyo mokili ezali koluka, bomengo nyonso oyo mokili ezali koluka eza na kati ya République démocratique du Congo. Nini Congo ya koluka? Nini Congo ya kozanga? Nini réellement Congolais akozanga? Congolais esengeli azala motu oyo aza koleka mokili eza kokamwa, mokili ezobetele bravo, mokili eza fier akoloba que non, voilà un Congolais. Kelelo oyo Congolais akoma motu oyo azali kolekana, mokili eza koseka Congolais na ba pays oyo eza na ntina te, oyo bakoki se comparer na biso. Pays riche lokola Congo lelo oyo, Congolais lelo azozanga meme courant ya pamba na ba barrage oyo toza nango oyo lelo oyo ke me ba pays ebele ya mokili bakoki koexploite yango, koprofite na yango. Et entre autres kuta ba pays ebele bazwaka mpe yango, ba Brazzaville na ba pays misusu bazwaka ba courant na biso. Mais kaka na capitale awa na Kinshasa, ba courant ebele eza na courant kaka awa na capitale ya ville province ya Kinshasa, même na Tshangu, même na Gombe, même na Lukunga baza kozanga courant na capitale. Délestage ekoma lokola prière ya ba Congolais. So courant ezongi, moto abi gloire à Dieu. Mboka oyo epumbukaka, c'est parce que ba autorité mingi ya mboka oyo, ba décideur mingi baza bandoki. Bofanda bapoto esi réel bakende, bofanda na bapoto wana, bino ba décideur mingi boza na mboka oyo bapoto, bino bosalaka misala, bobetaka bakayu nakota na bisika na bino ba décideur va tala pour peuple. Est-ce que bosala boma kayu, obimi mpe 3 heures du matin, obimi 4 heures du matin oke kayu? Nandimi te, non. So bobetaka bakayu, boleka so entreprise to bakompani oyo bino bosalaka, bozalaka bato oyo ke okolamuka 11 heures, balambeli pondu, balambeli fumbwa, olie esi, après sebeli osha makelele ya ba réseaux sociaux. Je ne crois pas, parce que so bosala bakayu, bango baye ba prix ya Jimmy Winston. So bosala bakayu, bango baye ba prix ya Yoshi Yamamoto. Mais tellement que bobetaka bakayu te, bango baparese bapoto, bozwi chance, opportunité ya kosala ba gouvernement, ya koyiba mbongo ya leta, ya kosala ba surfacturation. Bango baprofite na mbongo soki bosombaka Weston, bo bakorécupere, bosombaka babilamba cher, ba Versace, bamonaka bino botonga bandako ya bavilla, botonga baimmeuble, bosomba baappartement bapoto. Mais Congolais oyo oyo esengeli azala fier ovivre na mboka na ye, bonéglige ye, botiki ye na pasi. Otambola Congo, même baroute de désert agricole lelo oyo naza information ke biloko eza ebele euti bakotema bangai, euti bakotema ekumbi, ekangami na Idiofa mpo nzela eza te, nzela eza te mpo mpo ebima Idiofa, nzela ebima Idiofa eya nsima kotema Kikuti, nzela eza te. Idiofa mboka nani? Mboka ba Aubin Minaku. Aubin Minaku basalaka ba pouvoir oyo na ntango Joseph Kabila Kabange, nzela eza te, nzela eza te. Mboka oyo bandeko bagrand babizu oyo ebimisi ba leader ebele oyo Adolphe Muzito badirige yango pendant 5 ans mpo biloko ebima Kikwiti euta kota Idiofa, nzela eza te. Bozotambola bamboka bapoto partout, nini oyo boza komema okoapporte changement na kati ya République démocratique du Congo? Ezosala pasi mpe mawa. Ndoki ya Congolais ezali ka Congolais. Congolais alingi mboka oyo te, Congolais alingi mboka oyo te. Bolingi soki tosala nini? Totekisa mboka yango? Tokabola mbongo, muna mutu aluka mboka asalaki kovanda. Soki omoni kokanga koko Congo tolingi Congo te, tikala biso Congo. Tomona baye balingi Congo po totonga Congo. Mwana mboka Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo oyo tokoki ko voter lelo au président de la République. Aza kobundela ba effort na ye. Azwi yo atie yo ozala ministre pour que yo mpe olakisa ba expertise na yo mayele na yo oyo oyekola bakelasi mais depuis batya yo na esika wana nzela poto ekoma lokola nzela ya toilette nsima ndako okomi kosala batapage na mbongo ya leta okomi kosomba bamapango ya ndenge na ndenge kotonga baimmeuble kosomba baappartement na bapoto famille basepeli mpe okomisa ministre oyo baluka bayeba es moto oyo akomi ministre moto oyo akomi député bavote ya peuple rendement nini akomemela ngo na population bapesi ye confiance to nini arepresente mpo moto anome ye tolingi kongo te mpasi kongo azo souffrir ndenge mwana mpo ya 50 francs olela na bokataka 50 francs ndenge mpe kongo azo souffrir. Comment toute une famille baza kovivre na 5000 francs congolais mpo babengi yango journée mobimba mais yo moto oza na gouvernement oza censé ya kopesa bango souffle ya vie ya kitoko basepela congo oza kobebisa misolo ya leta mpona basentiment privé na yo. Est-ce que vraiment tozala bele tona souci ya congolais pasi mpe mawa toleka bolo liva régie atalisa biso bomoni na bino moko na chine oyo bakonzi bawuti bameto kaka ya hôpital ya pamba oyo ya meto ya hôpital oyo bandeko na biso oyo baza na gouvernement baboyi meme kozwa basoin médicaux na hôpital général ex mama yemo oyo lelo oyo tokitoli yango to toyebi ke ekomi na ba na banorme moko international mais baautorité mingi baboyi kozwa basoin médicaux awa bapréfère na poto mais bali to bameto na hôpital wana soki omoni prix nango na chine ese bawuti okoprendre bandeko na biso ya congolais babite mabe botalaka bambeto oyo bozomona ekiki batina balasela bambeto oyo 40 dollars, 45 dollars, 120 dollars bambeto wana wana prix ya détail. Mais soki ozwi yango partir ya 10, prix ekiti. Nini eza kozanga réellement ke baautorité bambeto ozomona wana ke botia bacondition oyo ya kitoko awa mpo congolais avivre malamu ke kaka bino autorité non bokonza mboka ou bien en tout cas mpo kongo kende malamu, il faut moratoire ya peine de mort ezala toujours wana, ezala applicable. Oyibi mbongo ya leta, batiki yo ata bolumbu na miso ya population, babeti yo. Soki oyibaki 1 million, babeti yo mpe 1 million de fouet, emema na liwa mpo leta récupéré nyonso ya yo. Fo moto koboma moto yango wana na mabe osalaki qui tue par l'épée mourra par l'épée. Odétourné mbongo ya leta, bakamati yo mbongo détournaki, nombre de fouet bakobeto na yango yango wana emema na liwa. Boloko c'est rien, boloko esala bango eloko te. Akobeta 3 4 akobima na ye. Pourquoi tozoboma kongo na niveau oyo ke oza mokonzi, bapesi yo baresponsabilité quelconque quelque part odirige, mais yo okomisi mbongo ya baenseignant ya bamakangu na yo, okomisi mbongo ya basoldat ya bamakangu na yo? Or congolais esengeli avivre esengo na mboka na ye. Oyo bato lokola baenseignant, est ce enseignant vraiment koki kolela vraiment salaire ya pasi na mboka oyo? Toza bakoro lokola baenseignant, baminganga tobengi badocteur, basoldat tobengi bapolicier, mais baza bato oyo tosa bango bacondition esengeli. Yo toza maladi, tokatala makambo ya kozwa basoins médicaux ya niveau bapoto. Biso nyonso, ozala ministre, ozala député, obengi maladi, tozwa basoins médicaux. Ah, parce que nayebi à l'époque ezalaki bamédecin congolais babaki kokende kosoigne bato baafrique du Sud, bamédecin congolais babaki kosoigne bato ya Angola. Ngai moko na mokuta ya médecin congolais ebele ya bazambie. Richesse congolais eleki ba pays ebele awa na kati Afrique. Mais qu'est-ce qui se fait que lelo oyo toya kozwaka basobe likolo ba libanda? C'est parce que toza na confiance te ya kobongisa mboka na biso biso moko ba congolais. Ata totie Yezu président de la République oyo tant que tozo garder toujours ba comportement oyo toza na yango tokolelaka ndenge nini Kabila alelaka azozala 15 bons collaborateurs et risque ya même na mwana mboka Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo alela mpe azozala même 10 bons collaborateurs. Tokomisi pouvoir lokola lipa batia mbongo ofele oza na pouvoir batia yo bourgmestre okomi kopréféré osacrifie banationaux bandeko ba congolais mpo ba expatrie ya ba indien ba pakistanais ba chinois bazwa bisika na bango donc obuki odetruire bandako wana bandeko wana surtout mingi nayebi ke nayambaki bandeko ya commune ya nsele balelaki mingi awawa ke bourgmestre na bango asacrifie bango bourgmestre ya nsele asacrifie bango balelaki balema naza nango ti lelo nazoba makambo oyo eza ya solo tolinga congo tolinga congo tozala mwa elema oyo ya mwana mboka fondation Jonathan Sangu baza ba champion baso hôtel social à la carte République démocratique du Congo. Soki continuer à 500 francs congolais par jour ko permettre la fin de l'année, on se retrouve que la famille na yo, oza soso, oza loso, oza mafuta, oza semoule. Biloko ya boye nulle part ailleurs. C'est parti la régie. Ndeko ya Congo, papa, mama, elege Tango esi ebelemi, yo moto oyo ozali kolala na pongi, lamuka po omona misala kitoko Fondation Jonathan Sangu aza kosala à travers ba services na ye ebele oyo eza na kati ya fondation. Yeba ke na Fondation Jonathan Sangu à travers FJS devise na 500 francs ya pamba par jour ekosala ke na suka ya mvula Yo na libota na yo mobimba bolia, bomela mpe bofete kitoko. Tala ba oyo bapesaka confiance na Fondation Jonathan Nsangu bafetaki kitoko mvula oyo euti kosila. Nde biso bamama tosepelaki, tosadere na kati, tokomi kopesaka mbongo chaque jour nde moto ya moto na moto ndenge asepelaki kopesa. Avantage na ngai ezali parce que na mosala na nga eh, ezosala mwa makambo ebele. Moto aomona kaka ke biloko eza mibale misato na mesa, biloko moke boye, mais na nsima nango makambo ebombama ya mwa mingi. Réunion oyo ya, ya fondation mpo namona baninga nde bakotaki basali bazwi biloko yango ngai mpe nabaki nga mpe fo nameka nga mpe nakota yango nakoti nde namoni ekende bien. Ebongo na cadre ya ba formation wana kutu lala na yo pongi ya ba bebe po ba formation eza ebele lokola make-up na misala ya ndenge na ndenge. Na oyo etali kozwa mosolo mpo na yo moto ya mombongo, ndimela ngai ke soki kaka okoti kuna Nionso ekozala pe. Je vous informe que soki yo otelemi te mosusu aza te biso nde toa bana ya Congo yo na nga tokosala ke tozala bien ntango tolobaki na projet FJS devise kuna tolobaki bongisa bonane ya bana mpo na yo mutu ya tembe yaka le 24 décembre ya meme année oyo tozali yaka yo moko omona bimona meso ekosala yo bien mpo na kozwa bango ndimela ngai ndeko ya Congo Benga bango kaka na ba numero oyo pe bakoyamba yo avec impact pe na ideologie. Na Fondation Jonathan Sangu po na nionso ya social yeba ke oza mobimba. Fondation Jonathan Sangu yo nde mosungi ya peuple congolais. Fondation Jonathan Sangu congolais andimi yo avec impact na ideologie yeba ke Misala na yo emonani. Voilà. Tozongi na sujet. Ndoki ya Congo fo boyeba ke elika congolais. Bakonzi mingi baza awa na kati ya mboka oyo balingi peuple na bango te. Bavote oyo eza lelo député. Mais mituna vacance parlementaire na yo oyo osilisi yango ndenge nini? Awa bozozonga biso na kati ba parlement dites moi obe yango mituna kaka motema na yo nini oyo ozopropose oyo okopresente yango na kati ya parlement na assemble na chambre basse wana a rapport na réalité oyo tikomona na vacance parlementaire na yo mingi bake bapoto. Ba Dubai azalaka moto ya piaka moto ya pasi bopesa chance bino oyo putain ntango azwa mbongo moke mbango Dubai mbango ake koliata mwa mbala oleki akita na base na ye ndoki ya congolais ezali kaka congolais congolais esengeli biso botolinga mboka na biso congolais esengeli tochange bacomportement tolonga motema mabe ya kindoki oyo tozala yango kindoki tozotela bafulu tozobwaka partout kindoki towuta na ba fausse étude tobimisaka ta mvula ebetaka kindoki towuta mboka ezalaka ko olamba fufu fufu na ye etebi obengi wilfride qu'est-ce que mama ani mwana mafu mpo akei kuna mama nyonso asala bafo ebele apesi ye mpo abalola olambi opesi mpe moninga mpe mwa ndambo mais lelo oyo meme maître enseignant ya école akoma kobanga kobeta mwana soki mwana asali bêtise parce que mama ye parent na ye akoki kotomboka ye pourquoi obeti mwana na ngai mpo kopaka kindoki ekoti trop na mboka oyo yango mona bake bapriere mingi ya bapaster elekana ata plafond te aveni moko constant mutamba malgré bato balingi mpe ye te bakomi koempoisonne ye baempoisonne constant mutamba baempoisonne ye tolakisa elema wana gilbert abalisaka elema wana bamona kaka aza sikoyo ya kiba akozwa baso medicaux parce que bamoni jeune moko boye aye amaterialise vision ya mwana mboka fils Antoine Tshisekedi Tshilombo na na masolo oyo etali justice ya mboka na biso oyo ebeba depuis kala oyo chef d'etat alelaka oyo population alelaka justice ya bacorrompi bomoni niveau yango baempoisonne baempoisonne mitema mabe bandoki donc soki moto adoit ba expertise ya boya bolamu ya congolais il faut bandoki loka baleki ya trop basala to baelimine ye congolais tolingana toyeba ke congo ekobongaka na biso mo bacongolais congo oyo ekobonga jour okomprendre ke naza na mboka mosusu te il faut grâce ya bolamu ya congo mingi oyo soki oyo baza na double nationalité aza passeport congolais a passeport français passeport belge passeport allemand na seconde ayibi asali mabe pa aweli nzela aéroport meme nzela brazzaville meme nzela angola meme nzela zambie azwi avion akei kuna komi naza français naza américain naza sujet belge mais yo na ngai oyo toza na nationalité moko se ya congo toyebaka yango apart congo toya mboka mosusu te apart congo toya na mboka mosusu te tokeba mwana mboka félix tshisekedi tshilombo aza magicien te mpo aloba ke ikili beteta akoki na mosala oyo akotala parti ya badossier na ye kiwi moto azo répondre na baresponsabilité okoki kopesa ye mais sur le terrain maintenant ekili mateta mosala azosala oyo filisa basatanaki na ye te pasi ozwa tanga alebewa nasi ya chef de l'état zwa tanga alebewa pesa ngai poste moko na kati ya gouvernement na sensibiliser population na oyo etali masolo oyo esengi kobongisa motema ya moto na motu ya motu oyo etali mentalité ya bacongolais ngai na kochange yango ata bana bakulu bazomona partout bazosala desordre soki alebowa nazwi responsabilité na yango ata nabi province ya kinshasa kaka oyo to meme ata ya district ata ya tshangu ya moa mato ya funa nazo rassure bino ke naza capable ya kochange mentalité ya bacongolais soki bopesi nga confiance wana mokonzi ya mboka parce que mingi ozopesa wana on dirait bayebi bazo ba matière ya mosala bazosala te bazo kotatone comment esengi bebela ba bikanda te esenge esengi bebela babiki te comment esengi ba moto asengi azala na terrain oyo ayebi comment kokolabore na peuple mpe congolais esengi omiyeba ke mboka oyo ezali ya yo yo moko ozali censé koluka bolamu ya congo oyo tozala sport publicitaire moko soki oza na baproblème moko mpe ba spirituel to mpe physique ye aza chef coutumier akosalisa yo na force ya bakoko na biso tozwa elema tozonga juste après si c'est plateau c'est parti mateta mbote bankulu mbote bankulu mbote kieno bankulu mbote biaka bankulu lobwela baka mafunda lobwela baka mafunda lobwela baka mafunda mbote na bino bisika bonso bozwami eza ngai le coutumier suprême le coutumier de la nation mala ibrahim shams baplan nazali moko ya bacoutumier oyo bankoko batindi mpo na service na bino. bantu, c'est-à-dire ba makambo nyonso to ba problème nyonso oyo bato baza na yango, problème oza na yango ya kimbosuni to problème oza na yango ya molimo, nde yango bankoko batindi ngai naya awa mpona ya kotalisa bino ba problème nyonso oyo bino boza na yango, nde nayeba kopesela bino yango solution. Lokola bato oyo baza na problème etali mosolo ya finance, baye oyo mpe baza na ba problème na bandako na bango ya bolingo, mabala, tozoyeba kosungela bato basi to mibali, koyeba kosunga bango mpona mabala. Et puis mosala, baoyo baza na mposa ya koluka mosala to baoyo baza na mposa ya promotion, nde tozoyeba kosungela yango bato. Bamosusu baza na bamasque de vieillesse, baoyo baza na mposa ya bankodia, toyeba kosunga bango na yango. Baoyo baza na mposa ya badomination, ozala pasteur, oyo nyonso baza na kati ya art, baoyo basalaka art, kopesa bango succès, kopesa bango succès, bakóma na baniveau oyo bango balingi. Tozali kopesa solution na pouvoir ancestral, quelle que soit grandeur ya problème to likambo oyo yo oza na yango. Soki ocontacte biso, bakoko bakopesa yo solution. Soki ozwi libaku ya kolanda ngai, ocontacte ngai na bamero nyonso eza wana na barre d'écran. Ntango ocontacte ngai, okoyeba kozwa solution ya makambo oyo oza na yango. Ezalaki ya bino le coutumier Mala Ibrahim Shams, autrement dit Baplan. Matondo na bino na ndenge bozwi occasion ya kolanda ngai. Na profite mpe kaka na eleba wana napesa communiqué oyo euti epai ya coordination Teke Umbu ya Kin Est, bureau ya coordination traditionnelle ya Teke Umbu Kin Est. Donc banda Tshangu mobimba eza kobengisa bamembre ya communauté Teke Umbu nyonso oyo bazalaka na Tshangu, oyo bazalaka na Tshangu, na réunion moko ya monene oyo eza prévu mokolo ya dimanche le 15 septembre 2024 na village ya Tolingana, oyo ekomamaka epai na ye moko le grand chef coutumier Patrick Molodi, parce que Patrick Molodi azali coordonnateur ya communauté te, communauté traditionnelle ya communauté Teke Umbu awa na ville ya Kinshasa, na partie Kin Est. Bazali bayebisa te, olinga ye, olinga ye te, eza nde ye moto azali coordonnateur ya Kin Est. Donc oza chef coutumier, ozali membre, kende kuna mokolo ya dimanche le 15 septembre 2024 na 10 heures juste. Masolo oyo ebala déjà kuna ya village Tolingana, référence ozwi kaka, okiti kaka wana na Efobank, na Efobank, na entrée Efobank wana, ozwi moto, bamema ti esika na ye juste kuna côté ya cité diaspora, avec impact na idéologie congolais. Toyeba ke à part Congo, toya mboka mosusu te. Congo nde mboka na biso, Congo nde kosalaka yo nanga toyifa kitoko, n'est-ce pas, n'est-ce pas, Papi Mateka? Ezaka Congo nde tosala biso. Nazo profiter encore na journée ya lelo présenter ba joyeux anniversaire mokonzi monene na son éminence Jacques Séverin Iwe Sanie, oyo azali représentant légal ya église ya Zambi Malembe ya prophète Sanie Alaver. En tout cas lelo abakisi vula moko te, bavula tozwa élément oyo mpe tozwa juste après ce plateau. C'est parti, la régie. Abakisi vula moko kati ya bavula oyo Nzambe apesa ye. Ye nani? Son éminence Jacques Séverin Iwe Sanie, chef spirituel mpe représentant légal ya église Nzambi Malembe oyo ya prophète Sanie Alaver. Bondimela ngai ke azali kofetela mokolo ya lelo 77 ans d'âge na ye, mpo abotamaka le 12 septembre 1946. Boyeba ke kolia mpe komele, en tout cas même na ministre oyo kuna, soki na Nazareth, baza kolia kitoko mpe na kwanga ya monene oyo babengi imui. Biso mpe mbonda ekolo, en tout cas elongo na bandeko oyo bazali ala vi province ya Kinshasa, kolia, komela ntaba agogo, kwanga mongwalela, pipi na kubeta na ndenge moko ya kitoko avec impact de la idéologie. 77 ans, ça se fait. En tout cas Nzambe ya lola abakisela mikolo ebele de manière ke misala oyo ozali kosala ekende likolo. Yango mpe biso tobeteli yo kaka mbonda. Na profite aussi kopesa bambote mingi mpe ya procureur Paulin Pam, procureur kuna na parquet général ya Tanganyika. Le procureur, procureur, le procureur ya Paulin Pam aza kuna na Tanganyika. En tout cas Nzambe ya bakoko, Nzambe ya prophète Sani Alavera abatela yo esika ozali kuna, mpo bamakambo ezoka mingi na mboka oyo, makambo ya bapoison eleki ya trop, ekoma pene na yo te, ekoma pene na yo te. Afumela temi molimo ya poison wana, molimo mabe ekobebisa mpenza mboka na biso. Mboka mpe euti mpe mingi mpo mwana mwana na Wilfried Samba mpe asuete na Igrid Matete, bapesi yo mbote wana. Papi Mateka Koidoki, équipe ma rédactionnelle ya Modeko epesi yo mpenza souhaite bambote mingi esika ozali kuna. À part Congo, toya mboka mosusu te. Il faut toyeba kolinga Congo puisque Congo nde esali ke ngai na yo tozala ba Congolais. Toza liva régime tozala elema moko ozali vraiment un vrai leader. Yaka ya plateau oyo tokoyamba osala analyse ya kitoko mpo tozala na plateau. C'est parti la régie. Tokita biso obi azosala ba action tokende biso tomona ba action me tozokende. Congolais Congolaise, yo mutu ozalaka na idee ya developpement ya RD Congo, magazine Mbonda ya Ekolo Baleki ya Yezu apesi bino opportunite ya koya ko exposer ba visions na bino mpo na bolamu ya ekolo mobimba. Botala bino moko, tomesana koyamba batu na plateau na biso mpo mutu na mutu atalisa vision na ye Yo mutu oza na ba idee ya malamu olingi mboka ekende liboso, magazine Mbonda ya Ekolo afongoleli bino ba portes, yaka o contribuer na developpement ya mboka RD Congo. Oyo ayebi ke aza vrai leader, sala lokola baninga yaka na plateau na biso parce que eza seule adresse oyo eyambaka ba leader ya makasi pe ya solo solo. To abordaka ba sujets nionso lokola politique, economique, socio-culturel, religion pe na ba sujets mosusu oyo ezo contribuer na developpement ya mboka na biso. Mais mopanzi ya droit de l'homme bien sur hein pona nini parce que mutu ndenge azali au départ azali na droit hein, ya principes fondamentaux azali na droit ya ba droits fondamentaux en tant que être humain. Développement ezokota te ezali sommet ya pays en plus ezali ba representant ya kwango oyo bandima oyo bazwaka pouvoir bazongi na ba village bakei bapesi bango pouvoir botala ndenge tosufaka Tango na tali degats oyo moto wana esalaki, nazalaki oblige nalandela moto wana ewutaki wapi. Ndenge kaka bozali komona, bango pe bazali ba leaders oyo bandimi ko participer na developpement ya ba quartiers, communes pour que mboka ekende liboso. Yango biso awa na magazine Mbonda Ekolo tobengi ba leaders ya solo pe tobeteli bango ka mbonda. Partout esika ozali to pe na commune na bino Numero na biso ezali yango wana, yaka benga biso tokoyamba yo, tokozwa temps tokosolola na bino. De retour sur ce plateau exceptionnel ya Mbonda Ekolo magazine d'actualité. Magazine oyo ezali ba vérité ya ndenge na ndenge. Kindoki ya ba Congolais, même si baza ba chef coutumier ebele bazotia kindoki. Motema mabe eleki ya trop. Lokola problème oyo ezalaka na Monga Fula. Na Monga Fula kuna mingi mingi. Na Monga Fula en tout cas Mwana mboka Blanchard Ipipo hein? Blanchard Ipipo en tout cas na Manenga na Manenga mboka fula ya Manenga mwana mboka Blanchard Ipipo na ndeko na chef Thomas en tout cas conflit na bino ekomi mabe makasi ekomi mabe makasi nayebi ke mboka fula ezali mabele ya mwana mboka le grand chef David Matadi Kibala tala dossier oyo naza na besoin nafula nakuyamba ngai moko nasolola chef va Blanchard Ipipo mpe na chef Thomas mpo to découvrir naza un vrai chef parce que besoin na bino lelo oyo bato oyo bazosomba mapango kuna bango bakomi kokoma sikoyo ba victime en tout cas bokeba na makanisi wana oyo aza faux chef tokodenonse ye tokodenonse mpe un vrai chef tokopresente mpo bakonzi bayeba ye botika ba conflit wana eza na ntina mwana mboka chef thomas oza capitaine tokokutana yo tokosolola blanchard ipipo mpe oza chef tokokutana tokosolola toyeba un vrai chef toza na sujet ya makambo oyo etali république démocratique du congo mboka oyo okotambola meme ya ville province ya kinshasa mpo okokoke motema mabe ezali ya trop meme nzela ezali te meme nzela ezali te Opération zéro trou oyo ebimaki awa epai le premier ministre sortant etiki biso mabulu ebele toyebi te misolo wana ekendaka vraiment wapi opération kini bopeto ya sosili ngobila mbaka etiki mpe jusque là bosoto na kati ya vie kopesa kinshasa yango boyaka na bavision ya kobongisa ou bien vision contraire na oyo obimisaka mpo odétruire congo okenda soki okota na mosala 7 heures obanda mosala 7 heures 30 olobi obanda na 6 heures automatiquement okoma mosala 9 heures parce que excès bambute excès ba mabulu ekomi créer bambouteillage. Maladi ezosili mpo bakongolais te likolo ya bosoto. Kin bopeto égale kin salite. Re kin bosoto. Sikoyo Kinshasa ekobonga oyo naye bumba ye biso. Est-ce que tozala convaincu na yango ou pas? Kinshasa ekobonga na ba moyen nini? Na magie nini oyo Daniel Bumba akobongisa Kinshasa? Yebisa biso toyeba yango na magie nini okobongisa biso Kinshasa? Yebisa biso na yebi ye molangi. Nayebi yebi ye ntango azalaka nanu député te na ngirikoto na ngirigira aosala ba action minene ebele ebele mais depuis okomi député changement esalami c'est comme si abele bokoluka kotala institution mboka yebi yeli depuis akota nie machine oyo mobilisation Kinshasa cahier de charge nini okosala yango lelo mobilisation Kinshasa mais ngai Alain Dewa étant que un vrai Kinois na souhaite bino ba bonne chance à travers Mbondo Ekolo toza ko souhaite bino ba bonne chance mpo toza na besoin bosala biso mosala oyo tokobetela bino bravo bosala biso mosala mwana mboka Daniel Bumba elongo na molandi na yo Edi Yeli Mbonda Ekolo eza na besoin bosala mosala oyo kopermettre ke biso betela bino bravo bondeko biso na yeba ke boye mpona changement misala oyo babi les hommes passent les institutions restent mais déjà oyo nyonso tozo kodeplorer limete oyo mutu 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 oyo babele malamu na ye mais ngobila nayebi ke 90 pourcent mingi ezalaki mabe mais ndenge ba 10 pourcent limete ekomi mwa kitoko kota boulevard lumumba ekomi mwa siti boto bakanga bafoto mais lelo oyo lelanga oyo même camion okoki kokoarose bapolice wana ezali te ekomi salite bosoto ebebi c'est comme si limete oyo ezalaki ndako ngobila lokola ngobila atekisi lopango yango to akufi bon ebebi mpe mbala moko mais or les hommes passent les histoires restent tokosela mwana mboka daniel bumba longola yebi yeli bo réflexionne misa oyo ngobila asalaki ya malamu ya komi na limete bokakami okoboka bapelusi ya mamai bozela mvula kaka te mpo ezonga kitoko parce que ekopermettre ke bino bobaka lisusu mosusu ke bobandela zero tolingi kaka te moto aye akuti oyo moninga asalaki tout détruit après nsima ye babanda zero te tobotourne rond so moninga asalaki na soki na 2 yo okoma na 3 4 oyo bakoza koma 5 6 saki kongo ebonga parce que kindokeleki ya trop moto abongisa kongo azali te mboka oyo kinshasa ezali miroir ya république démocratique du congo capitale oyo esengeli développement ebanda à la base na barue baavenue tout le monde réforme kote wana Tosi ba chef de quartier ya sika, ba chef de rue ya sika, ba identifier, ba recenser avenue mobimba, bayeba combien de personnes eza na kati, mais chaque personne eza combien de personnes. Comme ça toko identifier même ba criminels, toko identifier même ba nguna, toko identifier même ba étrangers baza na mikanda à partir ba chef de rue. Bapaya bakoki trop na mboka oyo. Bapaya wana tozomona o oh, bazonyokola bacongolais lokola likambo tomona la fois passé awa bazongi misala oyo bandeko biso basali mpe ba indo pakistanais. Vous croyez que ba indien wana alongola mboka na ye aye konyokola congolais? Jamais, jamais. To chinois wana alongola mboka na ye aye konyokola congolais te. Boti kokosa biso. Ba étranger bayaka te konyokola congolais te, bayaka jamais konyokola congolais. Mais congolais nde asalaka ke bato wana banyokola congolais. Parce que même oke na France, na Europe, na Asie, na Amérique, okokuta ba indo pakistanais wana baza na ba entreprise na bango mpe kuna. Oyo ba français basalaka bipai na bango. Mais pourquoi soki na ba France, na Belgique, na Europe partout, okuti na jamais komona ba travailleurs ba indo pakistanais wana ba se revendiquer, ba se revendiquer te pourquoi? C'est parce qu'ils sont protégés na l'état na bango. Ils sont protégés na l'état na bango. Biso nde awa toza protégé te na l'état na biso, toza protégé te. Moto asali pas indien, journée mobimba, toute une journée pleine, bapesa ye 10 000 francs. 10 000 francs, mais pas 5 dollars par jour. 10 000 francs. Pas mosala monene ya construction. 10 000 francs. Biso basikola 10 000 francs là, avandaka mosika, sans futa transport aller-retour. Bozi Congo ezokoma motema mabe yango wana parce que ntango na 8000 francs wana meme kolia eza ekoki te na tese ekoki te akoma ndoki. Likudu ekobesa motema motema likudu epesa parce que ntango amona Wilfried Samba asombi castel moko azomela to asombi tembo moko azomela epesa motema mabe likundu. Akomona mwasi ya moninga azomela masoso ye paleka bato bekobe opesa motema likundu. Leta na biso moko ayebi koprotege bacongolais te. Soki lelo oyo avion pakistanais akomi sikoyo, leta alobi ke congolais akosala epane fo futi exemple 500 dollars par mois. Mpo leta abongisi panier de la ménagère soso oyo ezalaka soki 6000 ekiti na 2000 moto azwi 500 dollars kokende na fin du mois azwi mpe télévision nde tomona tomonaka Laurent Désiré Kabila akota na mboka oyo afutaka somba salaire ya 100 dollars mais avec ces 100 dollars là chaque fin du mois tomona basoldat basomba ba télévision bamatela kolia kitoko c'est parce que bawenze ezalaki na prix ya malamu mais bango baye awa yo congolais oza lelo général ozali ministre ozali député ozwi baindien baindien wana bapakistanais wana oprotege bango osi bango ase bapekana obombi bango mpo oza na pouvoir mbongo ya malonga oyo asengi afuta ndeko na yo congolais yo oétouffe yango pesa bango ata 50 dollars par mois ovivre allez oyo le reste apesa yango ngai mpo otonga baimmeuble oyo tozomona ebele tozo baimmeuble mingi omona kata ville wana ezaka ndenge moko batelefone ya kitoko ekomi yango nini mateta nani batelefone ya kitoko batelefone ya kitoko ezokoni mabe yango nini ba iphone oyo ozomona lelo oyo basala yango makila bacongolais un vrai congolais akosala iphone te un vrai congolais akosala iphone te un vrai congolais akoki jamais kosala iphone eza makila ya bacongolais ya est Makila bakomi ozolela kati ba iPhone wana. Un vrai Congolais kosala iPhone te. Parce que ezali makila bandeko na yo. Ndenge moko na ba immeuble tozomona ebele oyo tobela ba villa, eza ba immeuble ya ba makila ya ba motoki ya ba Congolais. Oyo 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 mbongo ezali bapesa bafuta ya Congolais ba salaire. Ba préféré ba étouffer salaire ba Congolais. Mpo nini bango bakonzi wana bazwa mbongo batonga ba immeuble partout na ba ville. Lelo oyo tona bokomi kosala kolela kolela kobosala ba revendication ndoki ya congolais ezali congolais étranger moko te aya na congo oyo banyokola congolais azalaka te bayaka a ah, soki bakufi réellement ke l'état congolais azoprotege population na ye étranger akokota na rumba wana mais lokola l'état congolais asolde alivre population na ye yango mpe étranger baprofite adétruire congolais Tolinga Congo. Tolinga Congo. Bazela ezali te. Mais tokolia ndenge nini kaka ville province ya Kinshasa capitale oyo. Ba village lelo esaka biso. Bato kabila bazali ba village batikiki ba village bayeki vanda ya Kinshasa. Kuna ba se retrouver te. Mais soki totie bango ba condition esengeli Est-ce que bana mboka oyo esengeli meme ata jus ezalaka importe tomate tomate ya pamba na mboka esengeli ezala importe litungulu ya pamba oyo fe uta Cameroun ebele mabele oyo bapesi biso mais mais risque mokosu meme nzambe mpe akosilika amobile mabele na biso ebota te eproduire te c'est parce que to baparti to bafainéant totia population ba condition oyo esengeli projet ya développement local ya 145 territoire PDL 145 eza vrai projet mpo bobangela inusa mais nani akomaterialize yango avec banani oyo Félix Tshisekedi akosala bango mpo bamaterialize yango mingi baza ba miyibi mingi bana gouvernement baa bamiyibi miyibi Félix Tshisekedi apesa confiance moyibi ake détruire naza kobanga na bino naza kobanga ke le président de la république alobaka azosala meme ni bon collaborateur motema mabe eleki eza deuxième partie tokontinue na troisième partie ezopesa mpasi na mawa komona niveau kongo eza kokufa niveau kongo ekomi kobeba eza kopesa mpasi na mawa nase bandeko bolanda nga lokola papa kana george papa kana george na niveau ya, ya allemagne oyo naybi vraiment atindaka bamateriel mingi ya, ya media bacaméra mingi eutaka epai na ye ya bibia ya allemagne ya allemagne na baprix moko aussi très bien soki ozwaka fo kutana papa valentin ye atekisaka kata vie professeur kinshasa awa merci papa george na angleterre euh, non na papa alberto na angleterre merci na mwana mboka bana man of god ya blaise na canada bolanda nga mingi kuna soki ozali merci na bino bacongolais tout partout bozali Merci na madame ya Christiane Ashgar Dewa. Bravo, bravo maman, en tout cas Colino petit lere comment kitoko na mbaka malamu surtout que oza ma partenaire moko officiel ya Mbonde Ekolo elongo na papa Ashgar Nouradine sans oublier Ahmed mon neveu. Merci à vous bandeko bolandaki ngai te baleki suka ya édition mokolo lelo vraiment tokati yango par rapport ya temps troisième partie ezali nazobenga moto ayebi kaza vraiment un bon journaliste aza besoin sala na mondeko porte polele yaka okotravaille na biso na bacondition moko vraiment climat professionnel surtout que awa rédaction de rédaction tosala journal mais il y a des fois tosala baanalyse boye po so tomoni mboka wana ezokende kitoko tofuti tolobelaka mpe yango parce que ata tolobeli yango tokokufa soki tolobeli yango mpe te tokokufa kaka malamu tokufa kaka nzambe mwa ayebisa tokokende ndenge mwa mboka samuel bukera ayebisa ya ngai moto aza carte de naissance bakeyebisa bota kongo azali te Congo nde esala yo na nga toza ba congolais. Donc tolinga Congo. Tika motema mabe na yo wana tolanda nga tika motema mabe. Loba ke natiki motema mabe loba yango ke natiki motema mabe. Tomba loboko likolo loba ke natiki motema mabe. Tombola ndeko na ngai. Loba ke simba na Bible na yo. Soki ozalaka musulman simba Coran na yo. Loba ke natiki motema mabe. Linga Congo. Loba bango mpo na Congo, samba bango mpo na Congo. Ndenge ofingisa papa tomboli ya Bible abiki natiki motema mabe. Linga voisin na yo wana. Yo moko na lopango na yo soki ozalaka. Salisa mbongo na ba locataire na yo. Bosomba ata 2 3 sacs ya ciment, bobeta ba briques, bosala caniveau. Bosala bosala lopango na bino. Voisin pe akombote ba pa wana. Oyo pe alobi akombote ba pa wana, bomona pe avenue Mbepe ekoma na caniveau. Soki mvula ebeti, mayi eko couler. Boya tolobela ke oyo lopango ebukani eza te. Awa mvula ezo ezo ezoyoka mingi te, nazo kobanga. Bandeko ya Mososo, bandeko ya Kingabwa, bandeko ya Kaluka, bandeko ya Pascal, partout bazinda, nazo kobanga. Naza kobanga. Mwana mboka Edi Yeli na Daniel Bumba nazolinga boyebisa ngai magie nini oyo bokosala mpo Congo mpo Kinshasa mpo Kinshasa oyo ebonga. Tomona cahier de charge na bino tozala mpe sûr que Kinshasa ekobonga. Soki ezali ya solo ezali mythe ou bien réalité. Parce que tomoni ya trop, tozwi ba projet ya trop, tozwi ba vision ya trop mais vision ezobima positif mais matérialisation matérialisation ezobima négatif. Toyeba mpe ya biso eza ya solo vraiment. Donc en tout cas tozala toko accompagner bino soki bobengisi biso mais toyebi ke oboyaka nabosani likambo mosusu moko administrateur général ya marché ya liberté administrateur général ya marché ya liberté papa yebaki oza administrateur comment oza na motema ya kopimela ba bajournaliste bakutana na bino Gestion na yo ezali mabe. Yango ozobanga ke media ekuta na yo. Ngai moko Alain Dewa nayebi na deux reprises. Bato wana bazo ko intercaler, bazo bomba ke ozali te. Mais sila komona ke ozalaki. Ozo kima biso pourquoi? Sala misala na ezali mabe yango ozo kima biso. Si réellement oyebi kosala misala malamu, fongola porte ya biso tosolola na bino. Bravo na bourgmestre moko osala mosala malamu mwana mboka papi mbumba ngalo na bourgmestre akomi na njili sala mosala toujours kitoko nzambe akobatela mpe akofuta mpo ozosola mandat mosusu ezali koya Voilà, nous sommes arrivés au terme ya émission mokolo lelo oyo ngai nayebi bapresentaki yango bokoki kosabonner massivement na chaîne youtube na biso Mbonde Ekolo officiel soki bomoni esika mabe ezali bomoni problème ezali quelque part bobenga biso banimero wana tokokita tokozwa baelema na bacameraman bazali a professionnel Congo oyo tokobongisa yango yo na nga soki tolingani soki totiki motema mabe ezali ya moto moko te. Je vous aime beaucoup plus. Botika malamu na sima kamera misala kitoko ya mwana mboka Wilfried Samba pe ataki assister na mwana mboka Papi Mateta réalisation pe montage ya Egrine Mateta. Alain de la présentation mbote makasi ya Amelia Ngabi na niveau Angola pe na Dina Vakanda mon ami personnel na niveau Angola pe pourquoi pas na Jean-Claude Motindo oza sikoyo na niveau ya Nairobi na Kenya tokutana prochainement na ba édition mosusu ya sika. Je vous aime beaucoup plus bye.